nazali kobele na Yahweh nazomona Yahweh na mbongo makasi nazali koyebisa yema wana ngai nazali kolakisa pasi na ngai Yahweh batise kontambo na nzela na lekaka soki alembi nzoto yo yebi ndenge na kokosala natanda pepe na ngai namoni moto moko te oyo kokote na ngai nazali lisusu na esika kokongoma te moto moko te aza kokanisa ngai mpona bika nazali kobela yo Yahweh nalobi yo moto ozali esika mpona kokoboma bomemo na ngai awa na mokili ezali kobele yo etia matoyi na boye na ngai pamba te makasi na ngai nyonso esili biloko na ngai na maboko ya bambumi na ngai mpo bango baleki na makasi bimisa ngai na boloko oyo batie ngai mpona kokumisa yo nzambe na biso bato bosembo bakosepela na ngai mpona bolamu oyo kosala ngai amen. Yahweh nazakobela yo sasa kanoki siama to itanga nazakobela yo lo samba ngai e matetie para yo lokola mimi ngabalasi o batibela yo ndimila ngai tamba toka mabuka para yo ndenge undima kama bonza o pesa na pokwa yawo kenda mulo na ngamalapo naki msabaro kwa zobate utika wote na ngai ina na baposa mabeti na bada kuipesa te makam oyo oboya nasa na bato bulute naki na bafete magote soko moto malamu apesa etumbu ikamuti yango ina kaka bolingo na ye kasi na kubonda yo tango nyuso poka tumabeba kwesa kaite etango waka bakonza mwana mama wale koyeba ete nazeko luba solo mulugo mboka bako kufa efongoma emina likuna mo epanzani nazeko tala ipana yo kolonza na ngai na ye komumba ipana yo utika ngana kufa te batu ngana kuena bitamba bangore na ngai te epela kutamba kubati ngai te batu babeba kuya bangongo kona bitamba bango soka ngai na kiba na ngai amen. Bye.
bikisa gaite nzambe na ngai kutumo na zakubela yo na kukovana niete po yo zelo kodimate nzoka de kubeli yo moto ozana mukonzi nyonso yo nzambe musantu bato Israel bazo kukumisa yo bakoko na biso batiaki miteme pana yo batiaki miteme pana yo po bikisa bango babelaki yo pe longani mwana muumbo batiaki miteme pana yo pe oyokisa mosoni te kasi ngai na zesu kote na komilo na mosopi bato nyonso bazo kofika pe koboya ngai ba oyo nyonso bazo komona ngai bazo koseka ngai bazo kosepa pe kotiola ngai bazo kolobana ami pesa yawo ye ko asalisa ye pe lokula lingai mingi abikisa ye yawo eza nyoko tukusana ye mama yoko to vansa ke na tolo na ye bana na gotama ba pesa kana maboko na yo bana ni bomba mama na ngai nzambe na ngai zele yo koza musika na ngai te ko passe eze boya ngai pe moto oya ko sala kisanga azalite bangone ebele bazinga lokola bangombe mibali lokola bangombe mafuta pe ya makasi bafungoli lokola bangombe pana ngai basi lokola batambo ya kanga bali ko passe na ngai makasi na ngai esili lokola mai sokana mbele likuwa na ngai nyose bukali motema na ngai penzoto na ngai elebi penza ekomi pete lokola mafuta okomsi ngai pele liwa mungomo na ngai kauki so yesini ngana mnoko bato bamba zinga lokola bamwa bakulu na ngai batange ngai maboko na makolo na kondi mingi na kotanga mikulu na ngai nyonso bangune na ngai basi kotala na ngai bazo kokaba bina na ngai bazo kobeta kozenge kasi yo yawe koza kusika na ngai te yo oze makasi na ngai yaka no kukosalisa ngai battre ngai ko magai te bikisa ngai ko mwa eya ngai te lokola na kunuka tango pe baseka pakasa ondimela ngai solo na ko yesa de ko ngai te oze nzambe biso na kati saga batna yo na kuso boye ino batko to saga ya boembela ye ino nyoso batko ta Jacob kumisa ye ino nyoso batko Israel boto sa ye nyawa bwa batama wate aiba pasi na bango apesa bango mukungote kasi ayoka kabango tako bila kai nyawa na kumisa na kati saga bato na biso bato batosaka yo na kopesa moza ko na kaki na kubenga bato akela to balia batonda ba obaluka ko yawo ba kumisa yo basa na museko bato bikolo nyonso okanse yawo pe bazongela ye babote nyonso mokile ko fuku na ye babate yawo azimo konsi ye mutatabu bikolo nyonso bato nyonso basiko kufa pe kozonga mbele ate bato nene mokile bakumba na yawo bato oyo bakoya sima bakosala na yawo batata bakoyebisa bana bakosamba ye na bote nyonso pe koya bakosaka makambo nzambe asalaki mpona kobikisa bato na ye amen. Yawe na peso motema na ngai nzambe na ngai pese pa na yo koyo kusala solide banguna ngai bado ngai te batoko batsaka mitele pa na basambo kate na sababu batshona ba batira na soli yawe na kisaba tsala na yo yekisana ndena kuna yango yekisana izali ko ko semba na yo pamba tiro bilio nzambe motubikisa ngai yawe na tsaka motele pa na yo ko nyonso na sababu ni ko na ko na kisaba na kala kotala masumu na mwana te kasana kwa boliboteza basuka yawe asebo nampugo sebo anakisa bato masumu zera bulanga atakusa bato mawado sebo ayesa mwana zera ye azera nyose yawe mutsa dunesa basuka bona bakoba tosa ndeko yoga na ye yawe ena ngai kindelo ndipsana pozo nzambe yawe tamsa bato atosa kaye anakise le nino kuopona mutoko mula bolangu ibande bakuzamboka ko yawe akakibango yawe yebisa basekela bato ko batosaka ye apesa mo baye ko ata koyoka na ye biso nanga ezentamo nyose pa yawe ko ye anwangala mitambo yawe mayoke pana ngayoka ngamawa pamba tazimi motaka mawa pela chinga ngoko kisema motema longola makansura za nango taba pasi mawana ngai biso mbele na nyoso pamoja na basili bele azikuja kunyoka ngai bati na ngai bisa ngai
lakini ipana yoko yokisana solite natie kutema ipana yo bomba ngai naza kaka moto sempre madame ko nzambe yo ba tukisi na Mungu kwa place ba monyoso amen Nzambe yose monte ko yokera mawa yose monte mawa lungula masumo na ngai sukura ngai pensa mo biba bena ngai lokwa kumsa monte mapende masumo na ngai sila sona dilete na sema penda za ukansa masumo na tabu yuso na sema masumo ipanda yo kaka ipanda ko bora mlinga na bisu na yo makamuyolo baka kila accento zebo sebo tangu nyuso kata makamanenge koki ngana bota ko tubate manezi bumangala sana masumo kasio ya makamasoeza ngitema bato atenda zina mulivyo pesa kama yele lomwe kama suku na kwa peto sukola ngana kwa mtu mapeto pesa hiyo mtu kwa ile kuwa site na yale susu na sebo na mimi nilisika moko na bato na yo kotani masumu na sanite lomwe kama ya la nyuso Nzambe pesa kama mtu mapeto kumsana kwa mtu asika kumengana na bisu na yote kupima mwili mu santuti sasa leo kwa susu sebo pesa mwili na tosa kayo na kwa sejeno ba masumu kwa toka mungu akiwa kusonga pale yo Nzambe mukitsangaye kukaka ituba yuwate nasa kwa peko sana bolamu kono kumura muno kolanga kuno kumsa yo yo nikatera pesa mu sapo siso menya mesepsa yote pamoja kwa sepsa yote ni kubikitisa Nzambe yogo wakati mtu zene mwanamtema pesa bolamu na mboka siona peto mali siku na panga Jerusalem bongo kusema mwanzo kwa mionde kutiraki na kusiso banyamna biloko byanga bakopesa siku ngombe bana pesa ukonza amen napofuka makase ya tamu akole na kanayo Nzambe moni mora kose ya tamu nakofuka makase ya tamu nakole na kanayo Nzambe moni mora kose ya tamu
Oyo yawa inisi pia masumu na ye. Ese mwana moto oyo yawa akamate lukula moto wa mlete. Be asaka makanise lukutati. Yawe tangu na zangu ni wapena kake. Makasi na ngai eza kusila na kulela mikono nyonso. Pama tibu tumoyi ozara kupesa na yetumbu. Na kawa kinde matiti kaukana mwe makasi. Kasi na tika kumunga masumu na ngai. Na hiki kude mapena ngai na misu na yo. Na lubaki ya solo na lulingapo. Esengina bisa pulele mapena ngai liboso yawe kongo yo olipsai masumu na nyonso yambona bato na yo basenge kolonda yo etango bazo komona pasi ata pasi ekindenge mai eleka bandelo ekumisa bango te yo yawe ozali sika na koko mongoma obatra ngai na tama pasi na koganga na esego epo obikisaka ngai ntango nyonso yawe olobi ngai nakopesa maye epe na kolakisa yo nzela oyo kolanga peso tuli na kwenda kutana yo bongo mapeko kote kuya yo kozala mukuru tele kola punda kweza kama yeye oyo bakanga ibendera mloko peto mukati batu mabe bazoka bapasi nyingi kasi buli mwa yawe ipata kama tukwa mipesa na yeye kilo batu kosemo kose pakula yawe ni nyusu batu kutosaka yeye bokanga na esego amen Yamonena jai Osana Ola Munani Osana Suna Kokite O Mame Akori Kosana Mame Akori
Gara si woto so sala. Lelo so kufo kedewa na sali bamba bebele. Kambre bele na sali bamba bebele bamba sebele. Sali kundoki na sali ko. Sali bamba bemingi. Apali bisa. Eli kati na ngayo. Suwa kati na ngayo. Kozanga papa kotosi. Nzambe likasingana kuita. Bare grama nzambe na tosha kwa. Odoso nzambe tiba na sana. Oya ngana ya na sana. Apansa mabe. Yotunsa ngai eni. Bomboya kwa sote patwa nzambe. Komitamu sana moko. Kozanga vile priye. Kuchola bakonji. Kuchola basala nzambe. Kuchola basala nzambe. Apa ni bisana sura sadaka. Bisana sura tamra na ono. Bisana ndoso papa sadaka ni sura yo. Bisana ali samuto masumu. Utamwana na sala baba bebe. Utamwana sala baba bebe na tamra na bato bebe. Na sose na bato bebe. Papa ni bisana. Papa ni bisana. Papa ni bisana. Papa ni sura sadaka. Papa ni mshoso sana boni bisina sengi poteza kusura kongola usu. Akuma tata mwana mstatu. Amen. Na yeye bosura yo pendo bosura tema na bino. Bosenga bolindi sie masumu kola sadaka. Buta mwana na naye buta moto masumu. Kema mwana naye ambaye anasema masumu. Yamuna yeye bosura yo tata nzambe. Mwana pendo mstatu. Bosenga bolindi siku la benyo sadaka. Na chura kwa mimi mstatu. Amen. Yo kusema msantu sio kema wana wapenda kunyo sadaka. Nazani bonzambe. Nazani ulibasona balingana. Na sana yopenda limokota nzambe. Na kwesa na kuna nyoso sadaka. Na bila akisa kana watu. Nazani kutosa nyoto nzambe kwa sana yo. Na sita kusema mkili oyo. Na sita kusema mkili oyo. Na sita zaki kuruka kuponzali kulo. Etango nyoso ni pesa ngosana makamba mkili oyo. Yangona yeye kwa yopo Yesu. Usenga bolimi sima benyo sana kuuta kumwana kali kidolelo. Amen. Hivi sanga na kona yebi na kona yibite. Na tia elikete nena siko tupe kusuna yo pili kusatema yo. Na zugu lipsi sima na banyosto. Ya ngone kusenga okuba tata mwana pili msantu. Amen. Bisanga ikondo. Bisanga ikondo. Osisi Mungu ya batu ya Israeli, olongwe mapela batu ya yo, olipisi masolo bango nyonso. Otiki kosilika, onakoto kukabiso sute. Onzambe, obikisi na biso, obisa biso. Tika okambe biso kamba. Okusilika biso tango nyonso. Ata na yo kubele kera. Yote motokoya kubesa biso makasi. Biso batu na yo tubozo esimo ipana yote. Yawe yaka kubikisa biso. Yalisa biso bino na yo kwesu wakati. Naliko yoka makamunzanga azolo bakona bato na ye ko bato sakaye. Nyanga azolo bila bango makambe boto. Soki bazokli bonga na bote. Ya solo ye azibele pela eporo ko salisa bakolo
batosakaye ke banzambe boya ko ban ko biso boli ko simple kutani makamba solo na boto itoniboka ati nyoso bakoko na kabene makamba solo kutani kolo nzambe atie ko sema lokili yawe yemo ko akopesa biso bakolamu ibe bila na biso ekote yoko ebele o sembo ko musa mboko mboka po yawo aya ebe ko pasule zela amen. Apustani kosona Nzambe na zali mosana yo na nyoko bimavunya. Bavunya ba telemi pour ko renverser ngai. Kasi ko kufisa na solide. E ba ko nyoso bakali mosana ga mabe ezongela babo. Ngana lukaki mosala bote. Yonde ko tsenga na mosala oyo. Ngai pe na kana kitego ya na ville oyo. Yonde muto otinda ngai na ville oyo. Ngana kana kitena za bato oyo. Kasi yonde otinda ngai bango. Kasi bato mabe oyo otindili ngai baluma ngai te babongola mitema bato oyo otindi basuma ngai batela bango epe babongola mitema epe bakontine kosuma ngai epe bakontine kosalisa yo batela ngai na libota na ngai batela bato nyonso oyo opesi ngai batela baeglise nyonso kora Kristo batela mokonzi ya mboka batela bapei na biso bitumba nyonso batela baeglise nyonso oyo yofungola na fondo tukolo moko yango tokosenga okombo tata mwana musantu amen. Apustani Solo ekimelo na ngai Yesu Kristo Mwanteni na ngai seyo masia na tele mutema ebai nayo na tolori no oko mare nayo semo ya loko na longo na ngai Yesu Kristo Basali na bokoli mwisanga Bateli tambo na basela nyonso Balobi ete na kolimo Babosani oyo ako batela kamai Babosani oyo ako kamai Yesu Kristo Yes. Yawe nzambe mubikisa ngai botumoi na benya kayo. Yamba no samu na ngai chama to na kolenga ngai. Pamba teko mo na ngai etonde bapasi. Na komi pembele liwa. Base ko tanga na mlongo ya batu bakufa. Na komi lokola moto oyo basundula. Ya solo base ko tanga ngai lokola moto akufa. Oyo tanga resuscité po na ngwana maboko na yo. Okomi singa lokola moto adindela mulu. Na mulini makasi liwa. Kana na yo inyatinga ezipinga lokola bonge. Na kanga bila pasi na ngai maila kumba ezalite. Otie balinga na ngai kustika. Okomi singa eloko kopona bisu na bango. Yao bisu na ngai ebaliko beba na pasi. Mokona mokolo na tombo na kababoko pona kubela yo. Osala makamsi na yo pona batu bakufa. Bango bana mbapona kukumisa yo. Na mokile batu bakenda balubaka pona mulimo na yo. Bato bakufa balubaka makambo etako sebo na yo. Na mulili ya liwa bamona ka makamsi na yo. Na mokile batu bakunga baka bolamu na yo. Yawe ngana pela kayo. Etongo nyonso na sambela kayo. Yawe pona nini bwaki ngai. Pona nini mbwe kotana ngai. Manda bomwana na ngai na simu tu ya mawa. Na niyo kama mingi na mitumbo na yo pela konga soba. Kada na yo ikitini ngai, iyo kusinga somo. Esitinga makasi.
mikolo nyonso esingaka ngai nakomi lokola moto adili na mai bolongoli baninga na ngai nyonso pelepele na ngai natikali bobele moninga ya molili. Amen. Yahweh na bomu magayipana yo kwa kusanga soni ata mkolomokote. Bikisanga na kusepa na yo longona na maboko babumya. Siama toi epana ngai ke bikisanga. Zala kuna ngai banga wibati na ngai. Esika na kobombo matambo nyonso. Na ili te ondimi kubikisanga. Ya solo ozali esika na bakasi wibati na ngai. Nzambe na ngai longona na maboko ya batu mabe. Ya baboyo bakosa kape banyoko na bato. Nkolo yawe na tiaka moteme pana yo obata na ngai bandana zaki elengi bandana kotama makasi na ngai ezali yo yo moto kimisanga ne moto mama na kumsaka yo etamo nyonso bato mingi bazo kokamba pona ngai epamba te ozake sika na ngai ya bomba nazali kokumsa yo mingi mutu moyi nazali koyemba ngembo na yo sikona komi mubange kusulu na ngai te lokola makasi na ngai bali kosila kotika ngai te baba te bangunya na ngai bazekolo ba pona ngai bakomo koyoka na po atala katanga na mayele mabe bazekolo ba nzanga tikiye tokele tokanga ye moto moko te akoya kolongolera maboko na biso po nzambe koza musika na ngai te nzambe na ngai yaka no kosasa ngai ba bazekolo kangai na kapasi bakoya pe basila ibela ba bazekolo moto na ngai bakufa soni basangwa etango nyonso ndali kotia tango nyonso ndali kotia motebe pana yo na kolemba okumisa te mikolo nyonso na kosako ndenge kubikisa bato na koyebisa bato ndenge bulamu ezali atala kokoyeba ya nyonso te mikolo yawo na okumisa bisana yo ya minene epe na kosako ete bobeli yo moto bikisaka nzambe mana bomwana na ngai opesenga mayele betisi koyo naze kosakola makambo yo ya okamo nzambe atala komina suka pembe kotika ngai te boye na koyebisa misala yo ya mkubiya na bilenga lelo na kolakisa bokasi na yo na bato nyonso oyo ya sima nzambe kosemba na yo ekili kona munene osalaka makambo okama penza nzambe nani akoka na yo yo moto monisaka pasi ya ndenge na ndenge kasi okomisanga lisusu makasi okubatanga mpona kufa te okotombola lisusu lokumu na ngai okisanga lisusu motema omona okumisa yo na likembe na koyemba bosembo na yo nzambe na ngai nzambe bosanto ya Israel na okumisa yo na lindanda na kobeta miziki epe na koyembela na esengo mpo bikisi ngai
mikolo nyonso na kosa ko bisemba na yo pamba te bato oyo baloko ko mangai ba confessioni amen Jambe nanga kotika kaine awe Yahweh lo kolanga na mabuka bato mabe batana ngai bato mobulu balo ngai te bango bazaka na makansi ya kosala mabe mikolo nyonso balo ko bitumba balo balo bango ezeli lokola poison lelo na bango ekomi lokola ngenga nyoka Yahweh lo kolanga ngai na mabuka na bango batana ngai bato mobulu balo ngai te etango nyonso bakana ko kwesa ngai bato lendo batinga mitambo batandi basinga pe minyama balo ko kanga na nzela Lumina Yahweh ozali nzambe na ngai. Yahweh tema to itango na zoko bonde na yo. Kolo nzambe obikisa ngai na mbwe na yo. Obata na ngai na tango bitumba. Yahweh kopesa makani se banguna na yo nzela te. Kokokisa makambo na bango o bakana kate. Bato oyo basini ngai bako komikumisa te. Esalete lokuta na bango ezonga bango moko. Sopela bango makala moto. Kwesa bango na likulu ya moto oyo bako bimate. Bango batonga kabaninga batika na mokilite isuma elanda bato mbulu etila suka ya na ebite olongisa bato mawa okata ka madamu makambo bato bakelela ya solo Yahweh bato kosemba bakumisa yo bato ya madamu bakozala tango nyonso epana yo amen. Blocage simbi yo moko blocage simbi yo moko na vina zo comprendre ba malaki vino zo comprendre boka oki vino si to sala ba compréhension o sala ba compréhension ebite yo ezala ba ya famille moko banguna zinga banguna sala katenda adongo tezambe buka bakana zo comprendre boka ya
Yahweh tala mabuna na ngai bazele bele bato ebele bazoko kumisa ngai bato ebele bazoko loba pona ngai ete nzambe akobikisa ete kasi yo Yahweh ozali barache na ngai kobata ba flèche ozali okumu na ngai olobisa ngai soki na beleli Yahweh aya kosalisa ngai apesa ngai eyano uta na mbongo ya mosantu nalalaka pe nazoka pongi malamu mutu moi Yahweh abatela ngai ata bato nkoto na nkoto bazingi ngai nabangaka bango te Yahweh bikisa ngai nzambe na ngai kote na ngai yo moto obetaka banguna na ngai na matama okukaka mini ya bato mabe Yahweh yo moto bikisa ngai belisa bato na yo amen. Senga ba complication akati vino bamelani o logo mongo sengera dako no kimia kala kabiente makanisa za motia pesa na kimia zambe peso kimia zambe pesa ni botoro kimia pesa kadro na no kimia be ade ni vraiment boko ba gono ba simio ka ko senga mbele kasi ka para que na foto Dios o complication esse bamara para Yahweh titango nini okobosana ngai titango nini okoboya kotala ngai nazo koyoka pasi pe mwa mikolo nyonso titango nini mongona ngai ozalaka kolonga Yahweh nzambe ngai tata ngai pesa ngai yano songisa ngai makasi soki te na kokufa bongo banguna na ngamba koloba atolongi te bakomikumisa koma na kweye Yahweh nazo kotia motema na bolimo na yo nazina esengo po obikisa ngai na koyemba yo na bolamu nyonso po osalaka ngai amen. O tala nyoso simba pale botoro tala nega na le botoro professeur sate bakoko na yo so bunda bunda yesu simba de so ko tani kate ngo ede sate o yeba ka tenni komplika ezala bakoko ko sala mabe ezala banande basa tambe banda lelo renverser l'impuissance ça regarde sima o so bakoko basala et renverser de desanaga o ba parole ka bakoko na et traverser de la boucaro sa cuando te cayó de calma lo
papa. Oh, c'est qu'elle est mon sous quelque chose. Oh, les gars, c'est pas comme chose. Oh, les gars, c'est comme chose. Et on a acheté la complication de taille. Papa, je suis là, la présence de protection. Papa te donne une bosse yo yo que biso le nyoto bosse katosika. Tozana problème la kate pays. Ya moto une bosse yo yo que biso. Mulimu na yo asunga biso na nyoso to bosse katosika. Tosinga oyoka kule na biso na barrière nyoso o to kota nabo. Na babe o nyoso ba ko biso basala. Toyike okwakisa ba ko ko biso na kozama kotosa yo. Et ko pesa ba ko pesa yo kanda. Yabo okoti biso na pasi oyo tozama lelo oyo. Kasi nzambe kasi biso som se biso oyo nyoso ya biso ibunga na RDC oyo nyoso ndele bayiba e poete bakoko ya biso basalaka baerere na kozanga koyeba yo kasi lokola ozwa nzambe mawa ozongo kala kozonga biso na RDC kasi toyebike osikila likolo epe ozongisa motema antango za nzambe poete oyebike tozaka bato mokili ntango ya molai osililaka RDC pe Afrique kasi Afrique emvwa bisi likolo ebele oyo nyonso moto alinga zwa azwi na ye oyo nyonso moto alinga sala asali na ye barichesse ya biso ekomami mpaya zongisa barichesse oyo bayibaki na RDC pe Afrique zongisa lisusu valeur ya RDC pe Afrique barichesse oyo bayibaki eya kotonga lisusu RDC pe Afrique benye bisala biso benye bana biso mabele ya biso ezonga kobota biloko ya malamu bakouva nyonso RDC bayiba ezonga lelo ndenge bayibaka barichesse bango mpe kaka baya kotonga lisusu RDC pe Afrique zongisa nguya oyo esalaka na bakoko ya biso lelo nguya biteko ya bakisi eza lisusu na pouvoir moko te kasi pese biso molimo na yo econstruit bato mpe songa biso efongola prophétie oyo ekangama fongola vision oyo ekangama po à travers prophétie bato bakomprendre yo zongisa bakouvoir na biso pese biso bakisi na biso moko po bato babika pese biso mpe mayele ya kosala yango po bakisi ya mindele ya bahopitau ebomi bato ebele toza lisusu na mposa nango te pese biso bakonzi oyo bakolinga yo epe bakozala susi ya peuple nde oyo peuple akolinga ezongisa pouvoir ya province mokimbangu na province oyo abotama nango ezongisa nguya na RDC na Congo central mpe Afrique mobimba baplan nyonso bamindele ya kolongolaka kotiaka bakonzi ya volonté na bango moko toboyi yango baafrikain bango moko bapondaka bakonzi na volonté na bango moko protéger pays na biso RDC Afrique mpe mokimba na kombo tata Matu Santo amen. Bawoloso bazobundisa RDC bawuti kusika ba étranger nzambe kitse ba president tout de babel nzambe akoto une compréhension de décalage de ma catégorie
Merci papa de son travail. Maman de son travail. C'est pas le papa, Amen.